Bonjour, bonsoir, fidèles internautes. Vous êtes tous branchés à la site internet Papa Kin New Formule avec votre humble servante Sonia Kayoua, autrement dit Sonia Social. Voilà, Lelo Naza na invité dans un mot spécial au Toromika Golobanaye par rapport à la musique. Soliste moi ya makasi Beta Radio et pas Robinho Mundibu. Voilà, directement nako Zoye bozulanga yeto kana mwanda mbuya ya solo oyo a rostale la bisoto kama biloko ya Ok, merci beaucoup, merci Glody Kalonji. Bonne santé. Au cause au micro déjà, tout ça va bien. Bonne santé. Ouais, Kitoko, bonjour, bonjour Sonia Kayoua. Bonjour Bandignon Soya. Papa qui New Formule donc. Na musika to PCP Mbote, na PCP Mbote na patron nga d'abord Robinho Mundibu et Generalissimo. L'homme à la peau blanco. Ok, merci. Bon mouvement. Non, mouvement Tokos, mouvement Kitoko, mouvement Pepele, mouvement vraiment à l'aise. Nangolo Nzambe, donc tout va bien. Ok, mais l'obit to meke kina koleka na Ruben Hotel kuna place au bobandi ko sala ba répétition na bino mo mobulu mo ezaki wana c'était dit à quoi? Non, mobulu penda te ezaki suite kaka kenan. Yobi mboka na biso babi balobelo mo boye donc personne ne décide de la loi. Moni donc après Nzambeza l'état. Donc l'état pétango ça bon ça l'état il faut que luka ko remplir ba normes surtout à l'état. Donc ezaki prévu ezaki juste bilo moi muke ka resenga aux autorisations niveau à l'état pour tara ville à Gombe ba nini moi na erreur to banda répétition amsu bazana na corps amsu bazana bureau. Donc il y a aussi que non moi et petit problème on est arrivé qui mais sinon tout va bien on avait déjà tout arrangé. Tout bon ici donc semaine ou toujours banda semaine prochaine rendez-vous dans Riben Hotel à partir de 10h. Wana mon colonie. Non, à partir déjà vendredi ou tout ça. Donc à partir déjà vendredi prochain. Tout ça. Et ça chaque vendredi. C'est chaque vendredi tout ça on arrive ben hôtel, tout préparé donc tout répéter suite il y a plan Sika et à noir et blanc, album même sur noir et blanc à plateau to beta. C'est ça que non il faut te migrer chauffer en gros ba meloman na biso ba mesana ngo quoi. D'accord, Glody Kalonji, oko c'est biso parcours na yo na monde ya Ndoulé. Non, parcours na monde ya Ndoulé, ngai vraiment ndeko na bino na banda lo ba tutu ba bandaka. Na yekoli guitare na quartier, guitare bena na ya mo bena la mukana zu guitare mo libaya bena na tchana lipeka. Guitare mo bwe kabwana basinga likolo manchi na se. Mais nakendaka yekola msuna lungwara tinjili pena. Nakoluka fe na ma ya kamba lelo azai pas présent biso Bill Clinton na PCP Mbo de Plaza Zali. Wana zaki na commune. Non, wanga na limité mais nakende wa sira na ndo tanga na njili. Lungwa na limité. Nakende otanga ti na njili na kuma mais tanga na njili na mona ave mo beta guitare na njili wana makasi ba s'intéresser na e ba ya luka e. Nakenda chez de travail na e abana donc il me prenait beaucoup de temps. Et je me souviens de 7h du matin libéré à 18h. Tout travail. Et puis, la volonté, la patience, la musique va te payer un jour. Et puis, ndenge na kozunga na quartier, na kota ba orchestre quartier avec na fondé Wampala, na okangamana collègue na biso Petit Rochero, wa interpréter ba chant taboulay. Et puis wana na quitté soin na ki papa na biso Verkis qui a mwangana. So na parlé na biso ba otala yonde ni mwa mukibwe. Kangamana papa bena mukolo lo wa VV qui a mwangana toka ba sangone na wasira mobutu ba nini boy na boy. Donc ba osala nga ki no ba sangisi ba la mo wezai wana ki o continue no ba chiki no na niveau lushi. Na omi pena lushi wana
ule na continuer na ba nchiki ndeza esue na bango nga zongi na nga sukop na biso ndule na mobeta na nga na majos to beti bandule na lushi ba motinda bango basango mutu no botinda ya otanga mointe azobeta ni ndule azobeta ndule ayo rive ke na zongi na nga suki tango ba azobeta ndule yo mama mobu ya rive na replier na nga ki na réplique na ozonga na mouvement soit rochero to ando beta lisuna rochero to betina rochero et puis arrivé que non na op mananga na palais moment moboé na mo travailler na vena Christian Schengen na ba moment moboé na op mana palais na oleka pe na nzela vena nga moboé de charme au tepe bandia ma PCBG et puis ndenge na okota na chiffre 9 ya Robinho Mundibo ya généralissimo. OK, na minute ozo pema na awa. Na pemi na nga penda una l'aise na nga bena tranquille donc nga mona mi be nga mikolo na télécharger application sika na installer ngo be mbamo na nzoto na nga. Sikoyo ba parcours na onyos to na esika ni pena album moko bima obeta penza yo moko na album ni c'est bon place nazaki kuna kota vient sur des charmes abimisa ki bena album te mais na bedela ki 14 chansons 14 chansons na preuve ane nzembu moko basala fitiri na présent Robinho Mundibo généralissimo epesa pe makambo nzembo wana donc na beta pena ba classique na betela na beta ba classique ya ba classique ya ba italien ba nini donc nzembo wana epesa makambo siko solo nini oyo bimisa déjà et ça a des impact ndeti ba Sarah solo nde ba beta nga vraiment nga skona nga guitariste moni guitare eza vaste moni guitare eza karaté ça na eve maman guitare bien te expliquer nga bon kay to profiter pe ka to so pe tango to partager moni guitare ya ba guitare ya ngoti to za ba guitare eza ngo vaste so za guitariste c'est que ça capable robeta solo robeta accompagnement robeta basse siko mingi yo se baza nga sona se baza nde na rythmique donc rythmique na vanda na rythmique eza solo te accompagnement mais na sala na ngabe ba solo na sala na ngabe ba solo donc rythmique mais rythmique siko yango bimisaka ba style te te bimisaka kapa ya nde ba betaka te ba kapa ya nde ba betaka wana eza na ngoma bete ba cheri ba vela ngabe ba cheri flash solo be ba beta eza ngobe ma bete nino to wana eza ngora na kata guitare moni guitare eza yo na no bimisi no eloko mo boete te nga na betisco nga so ba na betisco ba mélomane ba téléspectateur ba zo temps ba découvrir ngo na bete so na ko mekango mais on a beti na nini na groupe à chiffre 9 Robinho Mundibo apesinga temps apesinga chance apesinga petit na ngai apesinga beta apesinga beta yo za vraiment na voilà vraiment na dans vraiment esprit beta boro so bimi donc na pena na posa pena ki non a don a touro pena ki non yo pe na belela onde na belela ba mobe bolondo ba cheri flash solo nde presta nga zwaki nga pesinga boro to bengo mibali bandumba donc mibali bandumba to bena mibali bandumba na boulaki tantisson amoureux ton avant de singa te betele mo boye ba Jean le roi ba ivoirien loni na robeta pe se pesa patron na ngaza pesa ni na ko boule partition eza nga moko purement donc ce qui plan et bimi na 4 albums noir et blanc de bo découvrir mutabeta ke lo rwande yeyo de moi confiance pe ko ta na Copa musique ya Congo oui pas de problème tomikana kokota mwanda na vie privée na yo obala ozana mwasi ozana bana to ti nazali na rolo dans la rolo batiki na bala na robati nazana bana nazana mutu nanu na vivre na mukili donc mais ozana na mwana te on sait jamais nde bakino mais pour le moment c'est pour le moment donc nazana no Glody Kalonjika o nazali nanu jino mwana te Glody Kalonjika zawana banini ga ndenge za mais pour l'instant
na bosser nanu na travailler Ah ouais, non. moi na nga na liboso ye yo guitare et puis moi si na nga za musique donc mais tout dans mambani zati te dans la minute donc on concentré nanu concentré dans musique et tout ba sœur bazana ba sœur na pesi no be mbote to lela bino fort donc nzamba créa bino pour na biso ba sœur célibataire ye yo hein ti nzambe na nga ala moi te moi si te célibataire ye moi si musique ah ouais ok sikoyo toloba album no ya liboso obete pa Robinho Mundibu yango yo ouais album ya liboso na beta donc na okota na orchestre donc pour nga na mona ngeza ngolu moko boye eza opportunité moi malamu pour ngai na kokota na orchestre na kozwa occasion ya kobeta na studio ya munene pe suna beti ona otanga kombo lango te eza peka studio za na kata ya mboka na kina biso po ebele ba guitariste ba betela ba na studio ay belé fait na biso Olivier Timanga betela bango et puis ba comment aussi amelango ba comment tila ba makeli na ba grand main quand teni biso tozala na biso quand teni biso ne muto lamba musique nde to ebi mambele kaka nango na cop na biso musique donc ebele ba betela bango ba betela bango mais nga pena Robinho tanga yo ki bena doite na ngai ya bisinga non petit na ngai il faut palola na paloli ya ondeka na singa ma mélomane boza patient boza patient bozwa temps découvrir boyoka ba différentes style nini za na kati album wana noir et blanc yo poche chanson kuna parce que na oki ba monsieur belé ba chanson na ba collègue nga na biso tinga za na koloba teke nouveau mais na umeli pe déjà na ok déjà mais na no betinde album na kuna te album na nga liboso na beta na nga ba disque mususu en dehors na beta na nga mais album na nga liboso na beti na kona kati ya groupe chiffre 9 ya Robinho Mundibu eza nzembu moko pe kaka batikeli nga na beti ponga na loba na nga vérité batikeli nga plan moko mais plan wana na kosa bino te degré na paloli yango donc ba guitariste vraiment baza na problème bala ngambu pour faut ba fongola bena livre pene ba na préparatoire ina ba calculer ba musique ba calculer ba temps ba découvrir mamni na beti wana ok sikoyo na ebeteli na yo o se référa plus na nani non nga za idole ave na biso Olivier Timanga donc tu na docteur Nico Tokiti vient na biso Olivier Timanga donc Timanga ya beta pa nani Olivier Timanga za ko beta na papa na biso Lutumba Simaro mais na mitso se bazane na Europe betela bango bino boyebi wana belé na studio betela bango pesa bango mitema likunya ba koma luka ba diminuer na ba ndenge mo ba bien te mais tant que biso to za ba petit na yango biso pe na mitso to tomboli mandoki to bi otu akoluka ai milieu wana a diminuer vi wana biso pe to ko diminuer na ndenge ya mabe na ndenge ya fo Olivier Timanga aza icône aza idole na biso ba timangologie parce que biso zalaka pena na pour aza le seul guitariste ouais na projet na 100 guitaristes les rendre ba eza beso 100 ba kaboli ba partition bo beta donc ya maman bo sala marana ndinga mikili mais histoire ya na moi innovation ndinga kina ba nini biso pe tozana to participer donc aza vemo boaza muto rejeter ba fleur a beta bango mo ba ebi vie wana ndega betela bino donc boza bata ko boya ka été bondima kae na munoko boboyi mais na mutema na bino monde témoin. Ok, to comme presque na fin ya émission na biso ba fan na to balingaka ba ko retenir nini na émission lelo. Non, ba fan na biso o to balingaka ngai. Balingaka pe président na biso Robinho Mundibu, o balingaka groupe na biso chiffre 9, y compris ba rythme jinga la meilleure danseuse ba Filomboui. Ba Chomi Nangberi, coach de tous les animateurs, ba Thierry Flash solo, ba Vena biso ba basiste donc basé belé ba Oasis Sainte. Donc bozo temps bo beza biso temps to préparer les bino biloko mo wa kitoko. O biloko wana omoni nzala inani. Et aussi la peine bilé ya mukolo moko. Donc vous avez na nzala mo bete no bena 3 jours mais peso ka Damas mo be banini vide tous les nzala wana. Yango sona mitso ba fan na biso ba na ba nzala makasi pona biso ba oze ba plein bima to mona ti ba plein bimi na décembre mais
tout le monde a on a bien signé raté donc Robin me dit ah bah qui n'a trop non bon en décembre été n'attendons on t'a bien ça tout le monde a jeune mot babi ma oda changu kuna wani na bete biso musique mo mais simbi pa kangi na epe banini mais Robin n'est pas utaba changu te Robin oda changu te Robin za mwana salongo za mwana lemba na pesi na salongo tumbote Robin za mwana salongo ya mo matete ya mo lemba donc Robin za mwana salongo matete lemba limete nde pe na biso na yo za mwana limete donc Robin toujours moamba donc bazo temps ba yo disque na bango soki bimi bo découvrir ba différentes sortes ba style to betiwana boko za la décité boko sepela makasi boko album c'est pour quand album donc c'est déjà presque ba mi juillet mi-juillet disque déjà ils a déjà lancé dans marché puis sortie officielle ils a déjà donc sur ba caler date binotu bata presse vous allez au courant et puis sorti je crois bien vous allez à un niveau ya non pas lié mais c'est juste grâce au pescar lié binotu vous a déjà communiqué quoi. D'accord, merci. Au pesamo ba dédicace na ba wayo et puis to clôturer. Ba dédicace na pesi na musika na ve na biso tellement il faut na zoma papier na pesi mote na ve na ngai Didier Mba na France. Na pesi Mister Ken Balanda les grands patrons na pesi ve na biso puis Carmen Kitoko na Lyon na pesi ve na biso Dadi Mwamba na pesi Dadi Mwamba donc sans oublier Papa King toujours naître à boya tribalisme musika na pesi pe mbote Yann Kalonji Tanguy Kakule Landry Stemai Mobali Aristote Mudir Nana na Zukfen Tonton Paul na Belgique Herman Chimanga Dr Kevin Harry Sanga Coach Nixon dans ba mélomane na biso tout na PCP Blaise là donc les garçons hollandais Blaise la ve na ngai petit na oye yo garçon hollandais na pesi yo mbote na musika petit na bino yo leki na bino yo ndeko na bino yo Glody Kalonji pour nous contacter c'est juste pour communiquer na plus 243 85 0061 203 plus 243 85 0061 203 pour nous dédicace na bino na niveau studio pour tozara ka au four au moulin na niveau studio to bosser jour et nuit to donc toujours na mode ya studio tozo bosser donc auto lingara libanga au komeli biso na plus 243 sur WhatsApp 240 plus 243 85 0061 203 tokopangana kitoko à l'aise. OK, poto kabwana obeta biso no mo morceau moko. Ouais, morceau to beta ya plein autre ko bima ya boka lipeka te. Ndi bo FC bango bino ro a koso raté. Buka bino ra mapeka. OK, merci beaucoup. Merci Wana Tozakina, Glody Kalonji, les grands solistes. Abisinga aza na accompagnement yazane guitariste voilà. Et abetara nyonso ezala basse, accompagnement solo tout wana. Abetarango. Là, je dis un grand merci à Papa Kin. Je te dis un grand merci. Je te salue là où tu es. J'oublie pas à saluer toute la famille Kayua, Namoni Binonyos Touana Bozana, Tanata, Sophia, Suzanne, Alka, Binonyos Touna Pesino Mambo Théâtre. Et là, j'oublie pas à saluer ma copine privée, hein, Salim Agirgis, Motemaya. Balobi motema ya longtemps sukombote mais ko silikate longtemps kombote na bombi yango na boyi bandongo le miss ba notala bala ngo nani to luke na Facebook encore to meme poto
na otangate. Oh, non, l'obate. Je t'aime beaucoup, je te salue là où tu es. Makambo bien kuna na mboka okei nzamba pambola wa batela on ozela mwana mibale mwana mibale nyonso na olobaka pona mwana mibale tozela OK là na saluer derrière caméra na moni héros dans l'ombre héros dans l'ombre na saluer p et si kozali là je vous dis bye, je vous prends congé tout le monde à la prochaine numéro bye.